Mbote na bino ba papa na ba maman ya valeur, ba papa na ba maman civilisé, oyo bazalaka na ijika bébé nulle part ailleurs kaka awa. Donc voilà, lelo lisolo lelo ezali pasi pe mawa. Bande ko boyoka lisolo ya vie pressé ya bana ya matonge. Donc bana kaka ya Kinshasa kaka oyo baluaki ba studio na bango na matonge, botala likambo komeli moninga. Avant to koma lisolo na biso to simba bokebi te bakopambola nzambe na biso na loyembo oyo banganga bakenda. Moyen wapi frère Jek bakenda wapi bakota na beglise ete ayo ete ya bino o prophète Kingani ete ayo nzamba sungayo bosimba bokebi ba faux pasteur bazebele. Prenons un autre bouton, tozongi na lisolo na biso bandeko nanga bambote na mino lisusu ba obazwa kimbote te, lisolo na biso to tolobaki ya bandeko na biso. Ndeko nse ko beta biso lisolo lobi mama ejika bébé, ngai awa na vie nanga nazomona sur clarté. Ngai awa na vie nanga mobali soka zwinga atikinga. Ngai awa na vie na ngai donc makambo koma kaka mbilinga. Bandoto ya mabe vie eza stable te. Musala ote banda na zwa mukanda. Ba pesa nga na mboka bongo na za mukanda inane okomona na ke ko renouveler bo baboto linga bakuna ko kende na bunde susu 2 ans 3 ans bazongisi linga lisusu mukanda kaka ndenge wana vinanga eza ko telinga na makasi na lembi ndenge nazali boye na boti bana mibale na mboka o tata na tata mais eza kaka kosimba te nazoyeba te nasali mokili nini ngabi mama lobela na nosembola ngana no vina yo po biso hatu ba kosembola po te ba eloko nini oyo ekutanaki na yo bongo na vie mama yekoloba mama ejika bébé ngai ndenge nazali boye naza na âge nini nazali na 38 ans naza na 38 ans d'âge naza na bana mibale naza pe na copain oyo awuti kokanga biloko ne akei atiki ba chemise ne mususu na ba pantalon na kati ya damu ngabi na ndenge nini abi mama ejikanga vina ngai na yebite ngai na kimanga na nganda na âge ya 16 ans biso to luaka ndaku na biso ezaka na grande sœur mobo ya croire kozana âge ya ba 20 ans azaka déjà na studio na ye na matonge biso pe tozaiba na matonge tokimaki wana to kovana na studio na ye en tout cas abandai kobima na wara moko babandai kobenga ye abandai koyepa mutu mwa azaka munene soki na nini nakomona yaki soule soki Suleiman abandai kozala nazalaki mutu moko ya mbongo sénégalais mobo adakovanda na nani na matonge wana sikoyo kota oshwe sikoyo bazalaki na bato bandako yaya wana basénégalais mususu ya mbongo bakomaki kobima na ser wana do na époque to alobenge ser ngai na 16 ans ya ko kozala pe na ba 22 ans wana asakimaki ndako biso tokolaka mpenza déjà na bakini wana osokomaki ya mokolo donc siko tovandaka na toyokobona na bastudio wana naoki mpe elengi liboso nango ya nazotala bango na ndoye bakokanga mwa suki nazotala wana okanga mwa basuki naobongisa mwa bameshe naobenda bachignon ekobisanga mpe elengi na ekotikala wana baser wana mpe ya moko tokomi mpe kobima mopenga bobima boulevard bikobima boulevard tende tokenda biso ete banganda na tovandi tokenda biso na babar mususu ezalaki na bakasa vubu tobima mpe baville tozozwaka mibali ya malonga ya bien eya kosala bongo mpe tobandi kobima mpe bavie ebandi wana na tikala mpe soki ozonga na bandako na biso te bavie ekomaki ya kolata liboso ezalaki mpe na tongo bobimeli yango gambela na tongo bobimeli yango gambela bokedi kuna kozwa boke koluka babilamba na gambela ya tongo ya biebe ya bazanga minene après toyoko kokoma na soki na bilamba kolata ntango mpena babilamba ekomi koya nango wana babodje ezouta nango soki Nigeria tobandi kolata babiloko donc ekomaki vie mpenza tozosala vie avant l'âge en tout cas tobimaki na bamibali nyonso baprêtre nini te tobimaki na bango nyonso oyo oyokaka na bakombo bayembaka tokotaka baconcert oyo bayembaka yo nani abima majika so na ntangi mibali nga na bima na nzoto nga binzoto wana kaka bon abisako mimona vert
alors biso to bima to kota tina gouvernement et puis to ko vanda ce qu'on écrit moko basika ya nzoto to ba donc linga ka fika kako atako to zana nzoto na sima makasi te mais et dessiner kaka ozaka le modo ozaka fi moko alire to ozaka na poitrine minene donc eloko moko kaka oto kozwa na ngo game mobile soka ye kuto to bipesa ki kombo le fi de Candinia ba misusu odona beja donc to pesa ka ba kombo abi mama jika biso na matonga na ba yebi so ata na poto isa visage na soki bimika bo mutu no so fa yeba donc to linga ki vi wana to bimaka na bato ndenge nga mama otikala ko to maladi pe alobi bon nzambe penza batelaki alobi ba bato nyo boyo kaka ba yembaka biso to bimana bako nani ayebi biso te nani akota na ba studio na biso te na ya pe poto na ndenge wana mais tango na ye kokoma poto ye kopesa nga salut nga bindenge bokoma ke na bosimba kisi tabi mama jekezaki na bato wana kosimba kisi mais ngai natikala kosimba histoire vrai abinga natikala kosimba kisi te na vie na nga mais bakabakani mosusu baproposa biso mpe makambo ya kisi biso tobanda kotambola kaka polele ndenge wana tobande kotambola kaka polele biso tobanda kolingana biso kisi te loba kisi te mosusu ya bokoko oyo ya kobaka o boye mais kaka kisi boye nao nasimba kisi te tobande kotambola mais tobande kolinga basi tozali na il faut ozala na mwa moto na moko asuro afutela kunda kunoko ya sénégalais aza te ngai basénégalais abondo bima na bango mama oyebi te ta mosusu abi toyebi mpe te abi basénégalais bayaki bakombo baamara banani basénégalais okoki kozanga sénégalais na yo te okoki kozanga mundele moko te mpo to yakokóma ntina mundele mundele ako mpe kaka balibanais okozanga libanais moko te donc nde tobana otambola nga natikala kotika ser na nga na tata kutu toseparaka ya banda kolo baza na bapouvoir na ye aza na babiloko na ye mais ntango aza na biloko ne soki oza na ye ozozwa mpe succès biso mpe tobandaki kolanda ye kaka mpo soki otamboli na ye yebaki okozwa mobali ya malonga yebaki mobali ya kofutela ndako andoko babiloko na ye moko eza ya ye moko mama na bango atikela ye donc biloko wana eza lokola ezogarde biso nde omonaka bamusicien asimbaki sisikoyo bato so baobeta neti exemple pa fali bango nyonso bazovivre na lupemba na ye voilà biso tobandaka kovivre ndenge wana alobi succès oyo tosali na matonge bakasa vubu bavile abi tosali basuccès abi nga nde naza wana oyo bajibe bawera so bayebi nga oyo bafilme mosusu basalaka chronique wana bayebi nga donc toyebanaka biso tobanda na baconcert kopanza mbongo na baconcert donc partout tokokota bayebi ekiri oyo ekoti donc barépétition nyonso oyo ebeta na baosho oyo ebeta na bawapi bayebi biso totambwisaki bomoi na biso ndenge wana donc toye kokabwana mibale bakufa na baekiri na biso tozalaki nango mibale bakufa bango bakendaka kosimba kisi mpa ya mama moko boye babebisaka bikila bayaka kokufa ebangisaka biso tokomaka koluka nzela po tonga nayaka kokanga babiloko na nga nde nayaka komona bapara na nga naso babiloko na mosusu natikango mpa na biso naya koya poto bapara na kutu balingaka te babandaka kolobisa nga te mpo na kima na age ya 16 ans yango mpe esalaki na 6 ya baklasse te naye koya poto ntango naye koya poto nazalaka na poto moko boye naye olongwa na poto wana mpo bango simbi te naye koma na poto wana kutu nazwaka mobali wana nde moto abotisanga mwana liboso asundolanga kaka ndenge wana naye kozwa mobali ya mibale aye kobotisanga mwana ya mibale esimba mpe kaka te siko nde nabandi kochange mibali nabandi kochange mama jika na lembi na bengo na likambo kochange mibali oyo akota abima soki kaka tovandi na mobali nga funa lesaka mobali wana nabi abi ngai funa lesaka mobali soki omoni nga navandi na mobali eke toumeli 6 mois soki tosali 6 mois seke chemise na ye eza nga abi mama jika tu imagine mobali olamukala ntongo azoyebisangaki mafuta nange esili azoyebisanga mpena oyebi teke mafuta nanga na savo esili nabodi kotuna wapi mobali wapi mwasi ngabi mama sakola alobi mobali azotuna nga game na nga ya mafuta esili nga moko tunafuta na pakola mafuta ya nini aye moko aterme na nga bayi kutu nini esi anayoka alobi nga moko napakolaka mafuta ya kizobazoba donc ya kizobazoba ke azwi mafuta mosusu asangisi abi mobali wana apakolaka game aza na parfum na ye oyo apakolaka azobisanga mafuta esili ozomona te parfum mpe ezosila parfum na ye ezali na valeur ya ba 100 € parfait oyo apakolaka donc ngai fo nasalelaki dépense na fin du mois
donc or mi bana nanga ye fonga na ça les dépenses et maman jusqu'à bébé na kobana lamba na bandi na parfum et puis soka moni body aye koyebisanga soki mama na bango aza na problème na Kinshasa akoya koyebisanga ke mama na bango aza problème aza besoin $100 ngako na zuaka te nazaka rakuta mukana inane mukomso baboto mukomso awa nde nazako na kuma mosala na café pona bakisa mbongo na kota mo balikeli bamike siko banda na bota mwana na mususu nde awa mwa mukana we stabiliser baboto na mukana na inane ata 3 fois yango sikoyo koma kosala ke nasalaka mosala normal mpo babotola mokanda wana te bapesaka nga mpe ya 10 ans te to ya 5 ans te ti nazokotisaka bapapier avocat azolandelanga nazofuta avocat nawumeli na poto nayebi te pédition ya nini sikoyo soki ngai nake kosala mosala na ngaki kafe ezalaka mpona bakisa babiloko mosusu comme ça mbala moko ye alingi te ye azoyebisanga ke il faut nasokipaka na ye kuta azotala te bavoka wana nafutaka makambo nyonso nafutaka azotala te bavoka na nafutaka makambo nyonso nafutaka ye kuta eza kotala ye te eza kutu kokipe ye te ye eloko eza kokipe ye kaka nabimisa mbongo na nga na poche napesa ye nabimisa mbongo na nga na poche napesa ye mo excuse nga na banao nabimisa mbongo na nga na poche napesa ye alobi mama jika ti mama na bango so aza na problème mama na bango aza na problème nabimisa €100 omona koya wana avandi mawa asali lokola kange elongi avandi mawa donc nazozwa nde basi na kati ya ndako akofuta loyer kutu okoyebise kutu loyer kobanda ndeni topesaka bakombo aye koboya Jacques alobi Jacques nete aye komeka fiston alobi fiston kutu ndako ayelinga plus pire azomona kutu bana na ngate azomona kutu nga moko se ye azomimona kaka ye fiston aye kodomine nga lisusu na kati ya ndako mama yeshika bebe ndako na nga mona koloba IOA te akobengisa 5 personnes na 5 personnes wana so nga mpe na kolamba te na kozala te asa abimisaki biloko abimisi babiloko aprovise abimisi nde ngombe na frigo to biloko nyonso nga nalambaki azwi aservir na ye donc nga sikoyo nakomi lokola punda nakouta mosala ya leta vendredi naza na kafe ye azosala nde bisengo na kati ya ndako bana na nga lokola nazaka prudente baza mobali na mwasi naza na moto oyo nasimbisaka bango nakenda kotike pa fimo asimbaka bana bato ebele na ya basi oyo babimaka bavie omona nake kotika bana nga kuna ye atikali ambiance na ndako akuta na vitrine na nga mwa badécoration tosalaka ya mwa mpo nazalaka mpe na vitrine natya mwa bavin na nga natya mwa bawiski na nga naza mpe na oyo babar nde tokala babar na poto natya mpe mwa babiloko na nga décoration asilisa nyonso donc ye asala feti na ndako na ngai kapi mibali yango ozwaka siko baza ndenge yabi asala feti asilisa bawiski nyonso nakoya kokuta basigarete basandria basigarete na kati ya ndako babini basepeli soki asilisi alandi nga so na kafe ya bato nga kafe kutu bafutaka nga €50 par jour €50 wana olekisi na 8 heures du temps banda nafungolaki ti mama wana koya na 23 ye moko koremplace nga na longwe €50 ya kolandaka kuna ameli masanga €30 awabenga mpe baninga baya komela nga nabi te na okanga motema mpo na nzoto kaka mbongo nyonso akobima nango kuna €20 sikoyo bacharge mosusu nazosalela nano leta na omona pasi nazonga na mbongo ya leta wana nabetanga mona misomba ta voiture ne baka kopusa mpona bana nga moya osomba ta économie eza te fisto kutu ye azwaka deja biloko kutu ye lokola alingaki ngwanzu biloko kutu basi bayo oteka sa azwaki azoloba na compte na nga ngai mwasi oyo mibali banda kosalela dépense na milobi nalobi yango mibali wana bakoteli mibali oyo baya kofutisa nga baniongo nasali nini mama jika bebe vie ekomi chance ekomi pamba naye koboya fiston nalobi nakomi na trésor trésor nde mwasi adumba asimba saki alata talon asimba saki alata talon alata perike
alobi ye fona s'occuper na ye ngapi mama sakola lobaka likamo osuka kana pe koto kobonya ko kipaka mibali boye eye de ndongo mama alobi trésor ye abwakama na ye abwakama ne na talon ye abwakama na kabelo alobi ngana soki donga na lata pantalon nakoma mobali trésor soki aye avandi alobi na ngai ndenge akote epa na ngai abi baboxer esili première fois namona mobali azosenga mwasi sous-vêtement ndenge biso tosengaka mobali te mosu ayelo ata string ya cadeau ye azobwaka bi baboxer na ngai ebebi bachaussette lokola bebe bachaussette nange ebeli bani nanga nde ozokende osala bashabo osombela ngai eme ngai nalataka kosombela nga basous-vêtement baboxer oyo bakoma baleo wana na bino bosombaka te non nga fokende na azotya mpe nga fokende na magasin boye omona batiaka 3 slip na 150 €. Nga nazalaka classe no na ndako na ngai na mbongo na ngai na budget na ngai bandeko alobi première fois nasombi nalobi oyo makambo nini ngai nazomona na vie mobali okomona akopesa mpe programme trésor omona nalia oyeba osama boke nabibi nayeba osama boke eselanga liboke ko na peso mpe na liboke mpenza osalinga liboke epongo na pembeni wana otie ndunda vert ya mai ozusko baaubergine wana otie elambelanga bongo ndunda vert mpe na baaubergine ozwi mpenza api kotielanga mongusu te ngolo te nete tielanga mboto loko ezalaka sucre wana mobali aye alobi mama nake kosombela trésor mboto wana nano eza combien bamama bana na ngai ekomi mwaye nasombela bango eloko eza te ndako na ngai ekomi ya trésor epuis trésor eloko ayebi nga problème omona afandi azotala télévision na servi ye mpe mboto yango malamu kazie mpe ya masanga mpe na kati ya ndako natieli ye masanga trésor na pokwa amelaka whisky na soki malili bo amelaka whisky na midi boye songo servi ye na bière donc oza oblige osomba molangi ya whisky donc trésor nde siko mwasi ya qualité ndumba cher tokobona mambo mibali bakovanga bato na poto wana nyonso ka njoto ka posa njoto mama boniko baclochard mpe baolekela bango ekupika sere na sara témoignage bilo boyebiabi na lokota oyo ya ngai na sukola yakoma kitoko azosala kuta mpe ya mbongo amobali te bandeko alobi trésor nde ndumba ya talon ndumba abwakama na kabelo na eloko litoyi bandeko apesa komanda tala te apesi mpe komanda sisi soni te mbongo mpe na suka mpe te alabeli mpe ndunda wana atieli baaubergine wana ya vert atie mboto ebongo sikoyo bana bakolata nini ale na fin mama yaka pasi badepense oyo tozosalela mibali badepense oyo tozosalela ezaka pasi alobi na fin du mois mwana nafuti ndako nakotikala na eloko te mama mpe na papa nanga balobaka nga teke nga nabotama mwana ya mvwama alobi sikoyo soki na servi ye alio excuse ta mosusu na ye kovanda pembeni na ye tosolola nde mosamba basala bi soki kaka tosilisi kolia omona yebisinga moye tokende na chambre tuna nga anaotala émission moboye anapela biso nazala nga moko na salo ya nga affection akopesa nga te na bi trésor akande esombela bisuka na bisanga olobi yango mama alobi trésor akopesa affection moko te azata kuna te affection bosana abi na sisi kolia lokola bone na ye na longoli biloko na sala manger aleye na ningi na kofanda pembeni na mobile totala akonsole nga ta bambongo na abi te na ke ofanda na chambre po aza na émission mo kitoko azotala donc ngana bana tokangami na chambre ye na salon soki avai na chambre mikomso nde ezalaka ata mosi tosali bolingo na biso esili ayo mpe kokangama na chambre bokoke na salon te na mutu mpe azwa mopepe ti dimanche boye nakova pembeni na mobali nanga te ye avandaka na mwasi pembeni te donc ozomona mpe ya moto ayaki koluka nga moko moluki monene nga moko naluka na bina change vie na nga nakoyokayoka nde bamama bozoganga na kosalela nzambe oyo nalobi te na change vie na nga eta mosusu nayamba na nga seigneur sauver makasi te mais natalata likolo ya yesu masiya mobali oyo alingi arone ngai
nafanda na trésor nakangi motema nalobi te mobali achoko fona tikai aza fier lokola mwasi etikali ka atia verni fier lokola mwasi donc na kati na yo mozomona nga mokoso na fana mobali akapede te omona kozoba tourette boye natali na se natali likolo na mobali aza pede te oyo bageste na ye lokola mwasi opa mpena koyebisanga somela bakaso ya qualité ko moso ye na bakaso ebakaso ya ndeni nango moni omona 2 jours donc azoprépare yo 2 jours abimisi likambo ondeni likoba tisho donc ali komona nga tranquille so kaka ayebi ke vendredi nasalaka wana komi kopesa makambo so na ayebi ke azokontele nga vendredi 50 samedi 50 dimanche napemaka mwa 100 € wana nakoya nango ayebi ke bapesaka na bapouvoir omona komi kaka na bapromo sérieux na bapromo sérieux vraiment alobi mama okomona trésor ndenge banolata mpe kitoko ndenge mpe na banogate ya banova ndako komona air mo mpe ya landinga air nolanaka mpe na kafe mingi te me air moso aye na kafe mama okomona abanganga na oya kafe mingi te yanga fona pesaka mpo na osuma masanga fo pesaka mwa quelque chose moko boye ngamu na kotikela ye mwa 50 €. okomona ntango akolandanga kuna bandeko mama ejika mokonso betaka lisolo ebomanga na koseka na changea na sekaka me lisolo obaki bavantard bato bakosaka wananga pe nakomika amoi bacamarade nanga kuna mona bokomela quelque chose bozwa ta mwa abebisi 20 € wanga motema pasi mbongo nanga mawa bozwa taba apesa bango pla moko ataba epesa bango na mwa masanga bamela na compte sanga na kofuta mosusu mpe ekoma na gisha komolisanga boni boyeko baiso na mbongo yango akombie ka 50 € siki yanga na saliaki mpe 30 ekoti sikoyo na miongo na ngai nabi mama obanda osupporte makambo abi na monoko nanga baninga oyo mobali kitoko trésor ya kitoko agata kwa bi mama olobi yango abi trésor zuwa mwenda landinga abi ngaka bavantard mama ejika mokobeta zwana na seka na mimona ngai mpe obonganisanga soko oyebaka te mama nanga bato bakosa yo te obetaka bahistoire moko ya vrai bakosa to ina mibali oza blessé mama ejika obimisa bango nde na poisa biso oyo toza batémoin oyo tobongwami na kati ya chaîne oyo mibali ebele konga bahomme sûr na nga bakoma koloba mama ejika lobela bango biso tokendaka mosala tosalisaka basi bango bayaka kosakana na basi poni biso tozwa basi na valeur bahomme sûr bahomme de valeur oyo mama ejika bebe bahomme civilisé bayaka koyesaka mama ejika bebe oniataka mpena na point moko ya mibali oyo ya bafenia oyo basambwisa bakombo na biso mibali alobi mama ejika nga kaka vantard na monoko nasa motema nalelaka trésor abi trésor okanga trésor azobala nga ti trésor encore mabala oyo bakumisaka ya lokuta oyo toyokaka dadi aopwala nga kuta azosengaka afacture epesa ye facture camarade ya moto mobali kende boye balongolaka mpe mobali boakomaka ndenge nini nga so nazwa yanga boye lengela nzoka nde lokuta mama lokuta abi naza kose console kaka ndenge yo moko oloba koza kose console oza komikosa ozo koko ya kosaka yo moko oyo bamongo babaka oko ya kosa oko ya lokako mobali asako eloko bo te trésor asomelinga étage moko boye naokende kotonga mama asomeli ndako étage ye mosala te trésor ayelinga kado moko ayelinga kado moko ya saki ya Gucci ye mosala te wayambara azoyengaka na mitelengano bato nyonso bazomona sa saute aux yeux sa crève aux yeux ke yo moto opesaka ye mbongo bato nyonso bazomona boni mpe ki grave affaire boye boni ki grave affaire ezomona mpe yo moto opesaka mbongo ezomona mpe na yo nde moto okendaka kofukama kuna me tala lokuta bandeko bokebe eza na basi mosusu baliyibisaka bato amilukaka ye moko mosala ozomona boye yo soki ozalaka na mobali ya malongo okendaka mosala ebelebele bongo ti kosalaka na bakafe osalaka ti baere wana mpo na nini yo motoka mobali oyo apesaka bomengo yo moto mengwa bazalaka malukuta bolanda makambo atabi mama ejika na souffre na mitomane nakomaki mitomane kokosa makambo bavi oyo ya ngai te mokolo ozobeta vi oyo ya identité mwasi oyo alokuta ya vantard mama ejika na monika mwa ete na ekopesa lisolo donk nakomaka kose console pasi eleki namoni mwa ete nalobi na trésor akende apart kutu trésor na betelo trésor atiki bilamba mosusu na ndako akei neti anatanda nazomwa lokola kozonga yango na ye koyebiso mama ejika apart kutu trésor ebongo babale mosusu esimbaka su te mama ejika ndenge osomonanga na site akende mpa mobali tovandi mpe na mobali ya congolais mobali ana azobima na nga tozokende azolaka nga
ti lelo oyo alakanga futelanga courant napesa ye facture afuta te mama chika na lembi vi oyo nazwi vi nakendakanga mobali ata na ndako mobali oyo nakokanga na ndako fonga nalesaka ye namelisaka ye yango naye kotuna bana membre nasala nini oyo aleka na vi wana bima konsole nga yebisa nga mama chika nazo ata mibali oyo batata oyo balekela ntango nazozwa te nayebi te so bachance na nge ekenda nazokoka te nalembi lisolo oyo kopesa identité mosusu ya fi oyo apesaka identité ya Sabine Mobondo ebangisinga mama nakomaka kopesa identité nakomaka oloba mobali alingi nga bikende bizonga trésor soki na bengani ye atikaka bilamba okomona ntango nakoyoka posani akoya wana alati kitoko soki amoni bongo abandi kotia bafoto na Facebook ya kitoko mpo ngai nabeta motu mpo nazaka ami na ye namoni naza mama bana namoni nakokisi 38 ans nakokisa 44 ans ou bien 48 ans awa na poto mwasi abotaka neti na 50 ans mais naboyi na bando komelaka bapinine bavitamine mpo nabatelaka kobota na nga nabota ero mibale na nga nalokota ta mondele na nga mama ejika nazokompre te mindele ako mpe naoluka na okanga te mama yo za question ya spiritualité oyoka mpe bana membre yo fo bondela makasi mibali wana bobimaka na bango basénégalais mama bakombo wana olukaka obima na bamusicien bobima na banani mama boyebi betoile na bino nde bazwaka te oza mwasi kitoko otindi foto nango namoni mama longonya mama bota o chouette mais ozozwa te mpona nini bamama kuto baza na bana ba 5-6 bazozwa bakomisa yo nde zozo likolo kilo basaleli vi na yo mama yo banokanisi ozobima na bagrand prêtre ozokanisi ozobima na bamikonzi ozokanisi ozokota na gouvernement nzoka nde ozobwaka étoile na yo mama ça ne sert à rien mwasi nalobaki yo na koloba ebele osupporte ngai kaka mpo ekendaka ndenge wana mpo bapesa mpe conseil yo okanisaki neti ozobima na mibale ebele sakomi moko na vere okanisaki lokumu okanisaki nzoto wana bapesaki oposa nango nzoto ya kindumba esaka lokwa ya kindumba ntango ozoshina ozobima na bato abi ata bazofutelo bandako mais ozobima lelo na oyo ozalaki na moko te yo mobito ndongo ozalaki bato bo 5-6 mibale oyo afutaka ndako oyo okendaka nde na basentiment oyo babwakaka ye oyo grand prêtre oyo ayaka na mbongo oyo abimisaka bino na balixe oyo aza saper ozalaki na nyonso wana mama efuti yo nini efuti yo nzoto ekomi pepele bamema nyonso mibali nyonso soki bayekaka kombo na bango kokende bango moko babimaka na bino deya na deuxième monde nde boza wana baza bamari de nuit na bino bafemme de nuit na bino mibali mosusu bobima na bango bozosalela bango bana bozobotela bango bana na monde ténèbre bozoyeba te yango mobali soki aye na vi na mwa yo kogwa eza te malamu ozwaka bapede ozozwaka bapede sans le savoir babisexuel babisexuel nde bazoyaka na vi na yo ozoyeba nde te mama batrike yo okasa ozobima na bata malonga batrike yo donc bazwa étoile na yo basilisa bino soki mpo olandeli vi ya bacamarade donc mosusu bien baza mpe kaka bato ya bavi ya ndenge wana donc yo ebongi osambela okende na repentance otubela mpenza okende yo moko obondela mpenza botise relation okoluka mpe motu moko asambelaka makasi oyo mpenza ya bien nzambe yo moko osambela nzambe aoriente oyo na motu ya bien en tout cas mpo basilisa oyo bazongiselo oyo bayibaki bo arrache yo komi mpenza mpo bakolo mibale na kati ya Yesu bana membre avu le clavier bosalisa ndeko na biso aza kolela na bana mibale aza komona vi na ye loyenge vi na ye ezosimba te akoma komikosa vi akoma kokosa ye aza mwasi ya moto mbongo akoma kokosa mibali balingaka ye akoma kokosela trésor makambo trésor asalaka nde ye eloko te akoma kokosela makambo ebele bandeko bosunga ye bapichu bafisto baleki na vi na ye donc moye te bamibali ebele bamichele bagode baleki na vi na ye moto apesa solution eza te aza na bana tata na tata mokanda bandekangama na inane bandeko bosunga ndeko na biso mwasi yo mutoleka na expérience oyo eranda yo sage yebisa ndeko na ndeni akoki kose débarrasser na mobali oyo akeisi kwa atiki bilamba na ndako mobali oyo abwaka kabelo abwaka talo alobi ye mwana mwasi azobima na bisexuel sans le savoir avoue le clavier mibali mi bakota biso na ndako bisexuel donc nzambe apambola bi Satana batu bakindeli filui.
moyen wapi frère Jek bakenda wapi bakota na beglise ete ayo ete abino o prophète Kingani ete ayo nzamba sunga yo bosimba bokebi bafaux pasteur bazebele